maman lokola bino Davina apwa mukolo. Pamish mukolo. Na ebide boto masila parce que boleki sila na sima. Ton ndengeni parce que bino bokenda ba masa bino, sila ba masa été. Soit disant moi ça liba on craquer d'abord ba la pembe. Mais yo na kata ndako na personne ba na ba la pembe. Mais on va couvrir ka ba la pembe. Donc on va sila pour na luche. C'est grave ça. Pamish oza mukolo. Dada oza mukolo. To boy que sila za koko na bino, to boy yango pe bino pe oza mikolo. Banganga bazali bakisi ezali ebele kende ko simba kisi no comme fille étoile. Tokende pendako oye toye totambola na bino bongo espace ya lisute trop c'est trop. Natali na batu botongi fila Natali mama mukolo ya muyombe villageoise moko boye niveau de se voir na kamwe. T'as dit ça mutomayene, tu ne peux pas venir à la télé accuser batu moko boye dire que baza capable de empoisonner Belzi ou Papa Serge ou Marina ou Dacosta. Ah oui! Le na ville province à Kinshasa, solution est pona mituka na bino tunangani ni mwana mama établissement force de Dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga la force tranquille ba yeli bino solution pona ba mituka na bino oyo mwangana ezana matutu établissement Fordi ateli bino débosselage peinture pain fibre awa soki otiki mutuka na yo kende kolala ponya ba bebe po ekozonga elengi na nenga kosakana te sempelas na sempelas awa na établissement Fordi baza na rapidité na nenga kosakana te ni le par ailleurs côté mécanique pe électricité basalaka marque nyonso ya mituka ata mutuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge osundula établissement Fordi bakometa ngo dada otuninga établissement force de Dieu ezomi wapi ozalaka na Kisasa te yoka bien ezomi na avenue Farage numéro 61 direction Chamba pe Gambela na commune ya Kasavubu oza mobimba. Établissement Fordi yonde papa na bango na domaine ya débosselage peinture pe fibre ta établissement Fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa. Établissement force de Dieu ki daka na yebiso gou keyo poto na kati ya Kinshasa Texas na République démocratique du Congo eza bongo G-Graphic Design imprimerie haute définition na République démocratique du Congo ya boye tikala kozala te. G-Graphic Design œuvre ya congolais ya diaspora Monsieur Emmanuel Kapita oyo ye Kinshasa auti États-Unis d'Amérique aba matériel pona kosala eloko oyo eye kolongola ba congolais soni botala bino moko inauguration et salami après prière oyo pasteur asalaki tokoti na kati non ya boye zalate ba matériel oyo euti États-Unis d'Amérique papa mama ndeko ya Congo kanga pe simba soki olingi osala impression na support nyonso banza graphique design po awa qualité nde devoir na bango bazali kosala ba impression sur ba badge na ba t-shirt to pe ba polo ba tasse na ba assiette ba banderole ezali kobeta mawa dada na ba chapeau ba véhicule ba stylo ba stand ba vinyle to pe ba autocollant et bongo soki olingi basa elo logo ba affiche na ba invitation création ya site web kaka na G-Graphic Design ba carte de service
ba carte de visite, invitation ezali kobeta makitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala ba flyers, ba drapeau na ba écharpe, ba affiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobeta madada. Ndeko mwana ya Congo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe pe kokodiko ko imprimerie haute définition na RDC eza bongo J graphic design. Otuninga adresse ezwami na commune ya Matete na boulevard Lumumba. Soki o l'équipe po Matete o l'équipe Palou entre Kin marché na Palou oza mobimba. Kota na J graphic design ozwa solution ya ba impression na yo nyonso. Ah, J graphic design, la qualité c'est notre devoir. Ekeyo! Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir et bonjour Nabino. Babonné Nabiso, Baïnios, Bomesna Kolanda, Dorcas, Bolokoko. On dirait que de Bolokoko officiel. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officiel. Bino Bolingaranga, Bayopo Bolingaranga, Tena Bengi Bino Kaka Boya parce que Awezali, chaîne actualité, chaîne Noël Rabino Nouvelle, non, temps réel, information comme Nenge Bolingaka. Un grand merci na Kolonzambe Oya Pesinga, Ipe Manga, Nabino. Et merci beaucoup à Tipe Boka dans l'Orient de Bruxelles. Merci Nayo, un grand merci encore une fois de plus à Sam Koukou le nécessaire. Merci à Brigitte Mavinga, le maman de David, le maman de Magali et David depuis Suède. Merci à Pichou Sadam, Monté Mananou Doma. Merci Nayo, un grand merci encore une fois de plus. Nao Babengi Bongo, Hervé Mbikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Je te salue là où tu es. Merci à l'honorable Francis Bandou Bola, Nisha Bofoukia. Je te salue. Boni tout bébé jeune noir. De Nalingi Bino, il y a trop. Donc, vous allez bien la banda pour les bino. Ici, quand tout besoin. Voilà. D'orchestre Bolokoko. Ababouébi, déjà, Nazara Kouko, Nazara Gauloise. Nazara la deux titres. Je suis à Bakoko et je suis aussi gauloise. Et à ma wambeleki na babakou, boloko on a dans l'obit, tapé qui point de vue na yeti. Na linga qui même pas au côté ça. Voix na, parce que nga na ba rolobate. Na yeba rapeza rolobate, webi bien que boloko ba rolobate. Kolobana nga na waso na zo ko s'énerver, na ko marna niveau ba clash. Pour éviter que na comme au niveau à clash, na comment préférer na ken nga na yambi na nga batu ba loba, batu ba beta tangu. Entre temps, avant de commencer, je vais dire aux abakou d'aller consommer démasqué. Tout consommer, démasqué, tout comprendre que tu vas à Kinshasa. Et nous sommes en direct, comprenez. Donc, nous sommes toujours aussi la commerce. Je vous dis pour les amis, tant que nous la démasquer. Tant que nous démasquer, si là, n'a pas elko. Nani azamabe. Partagez démasquer. Jusqu'à là, la mode démasquer. Troisième épisode, toi, nassé. Le quatrième maison au côté. Le roi est au côté. Le roi est à l'icolo. Donc, nous consommer, démasquer, s'il vous plaît. Partagez, likez, tiens, commentaire. Je crois que dans le troisième épisode, le monde va commentaire, nanga. Donc, yon nanga, tout que nous liker, qu'on tire, j'aime, qu'on partage la vidéo, on a mis comme il faut, parce que nous sommes là pour soutenir, si la bissale ou la maman de tous les abakouks. Ça va? Voilà. Banderoba bolingo na lingi kolobate parce que dans nos monde nanga ba grande dame baza otonga et je comprends les grandes dames baza na théâtre à part si la bisalu na betika na moni bakangi palmiche Davina Apua dada fi le kilo fi azora na yete neti yeko le monde théâtre na yeba ta yete na yo to na découvrir dada ba dada mona mama top neti nga na bi que dada za mona mama top mais na bi te dada za pe actrice Laurent Basila na yebi ngote. J'étais étonné de voir que bah c'était là comme on est pas jouata. Na moi on y est pas la jouate. Ba vendeli ba zotonga sila. J'ai eu du mal na mi lobe na bi Seigneur. Comment batu ba koko sanga na kaka pour na kotonga mutu moko. Comment batu ba faire la clique pour déstabiliser une seule personne. Et quand on fait kinga, vraiment j'étais étonné. Nikamona lui a palmiche, naïka na plateau nanga. Palmiche a fait l'émission hier, Déborah, Popi. Ba finga sila, ba seka sila. Après lui va papa sila si je me trompe pas. Nanya yana le ba mo palmiche awa. To mona manta zongi sa palmiche na SB. To bon ite sila za mutema munene. Même mutu soka déjà fingi yo,
kopesa esi pembeni na yo te oyebi te eloko abosani même si ere azongisaka Palmiche ayebaki ide ya Palmiche te eloko nini Palmiche abosanaki na kati ya SB et puis ere asali retour na ye ce que je comprends eza nini Palmiche abanda kocomprendre le comportement asila te azalaki vraiment na besoin ayeba qui esila parce que Dieu merci parce que s'il a vivre en discrétion s'il a vivre vraiment la discrétion yango moni Palmiche aluki nyonso esimbi te oki alobaki na bi jaune aosalisa na Mobutu jaune aosalisa na Bela jeune aosalisa yango na sila te parce que sila aza n'importe qui te sila asalaka jeune à tout le monde te même ata bano ya ye balinda bagatbi bamichu so tuni bango bayebisa o peut-être en plein tournage bosala mo bageste boseki esili mais libanda tourne sila aza na ta kosala jeune à mutu te ana tanti osala jeune à mutu ana tante e bozovanda bamama lokola bino Davina apwa mukolo Palmiche mukolo nayebi te botonga sila parce que boleki sila na nsima to ndenge nini parce que bino bokenda bamasa bino sila bamasa ye te yango bozotonga ye komo bamama lokola bino mikolo bongo bovandeli koma mutu moko na mutuka boyoke mpe matanga mpona kotonga kosala songisongi na baage na bino moko mosa libala mibale bandumba soit disant mosa libala bozokrake na mobali ya pembe mais yo na kati ya ndako nomutu aopesa obana mobali ya pembe mais ozokufaka mobali ya pembe donc ozoyina sila mpona duche c'est grave ça comprenez que toza na Congo Kinshasa kurekendeke yara ekei seke koya eye donc bocomprend botinanga bajambe ebele je vous ame des abakouk trop c'est trop bofinga sila songisongi sila aza boye sila aza boye mais nani toyoki voice ya sila te nani toyoki piese sila tongi mutu te soki songisongi yango ya sila atongaka bino na nani tozelaka bapreuve bobimisela biso ke tala voice totongaki sila na mutu eteli tala voice toyebaki boye na mamisi na mutu eteli jusqu'aujourd'hui tozwaka yango te tomona yango te tomona yango te ba batu mabe batu na soloka yango mona basi kitoko na théâtre bozo ba chante makolo ya kilo botuli mutu okola Palmiche est-ce que yo revendre ba dozila mutu ça il sera ba G so ça il fait G pas zoni so te tala eza bien il y a certain âge on to komara nango boye yo moko vendre vite loko no sala e amabe e loko no sala eza bien ba age mutu esenga rate ke naba no kolandela mutu moko na sima tuna lukana diembela mutu moko te Palmiche oza mukolo dada oza mukolo toboyi mpe sila aza koko na bino toboyi yango mpe bino mpe boza mikolo oyozelaka bainvite ko na bachaîne mpe ne fo ya kosala chaîne na yo Palmiche oza na chaîne okomaka filme te pourquoi dada oza na chaîne okomaka filme te pourquoi Davina yango naolingana naolinga osimbo te mposa bamia simbo na odekortiko kitoko nayebi bino ke ngai na boya koyeponga alobaka mabe ngai deja boyebi ke nalobaka nanga mabe parceke nabi te na se maîtrise na bana nanga kimi bamisi lolo babima batata mwasi dipinga babima ngai nalobaka mabe na amutu kwa Davina so na bina dekortiko so otali video nango okolela okefundanga oke mpenza okeportenga mpenza plainte so na bina dekortiko bien Davina yo moko omilokela susi na motema okokosupporte tobi te naki ofunda ye mais ezamba ya suka sila tinda bino te bozala bafille ya malchance banganga bazali bakisi ezali ebele kende kosimba kisi nokoma fille étoile po bokotaka deja me bokende bapelisa bino so étoile epela champe mata bozokoka te champe mata bino te étoile eza kopela te attention avec le nom de Sila au moins c'est quoi Abakouk toza reveiller sur Sila Bisalu tiens bah j'aime s'il vous plaît toza c'est quoi reveiller sur Sila Bisalu pas de blague cette fois-ci oye otie tovandi kimia mingi tobito beta bino karato consommer film on dirait que toyo beta beta bino karato consommer film et ça moment bino bozia pour déstabiliser SB parce que cette fois-ci pour déstabiliser SB te to
tokende penza ko oye toye totambola na bino bongo espace ya lisute trop c'est trop natali na bato botongi fila natali mama mukolo ya muyombe villageoise moko boye outu no mboka kwa villageoise na ndenge osakana te mais ozotonga moto abotami na Belgique belge moko boye parce que yoke poto na kimukolo yango nalobaka na bino bapoto ya kimukolo existaka te ezala kitoko te kende poto na bomwana botama kuna yo elengi ya poto boni bapoto kimukolo boboboboboezaka nga naza grande oza grande te grande masongisongi aexistaka te boni bino grande masongisongi aexistaka te moto aza grande bazala mpo ya reverifie baaffaire na ye bamari bakendere pa sila babobo banani pourquoi batongaka na sila te c'est seulement vous bacomplexé bon viara sila boloko bokoma le roi ime esimba te bomituna domaine tokosala bano otie balobelaka sila boye bano batalama makasi tokoleka biso ezalaka ni basimba kisi te kisi ya ngai tina talamaka na chaine nanga makasi bongo grâce à sila bisali naobeta ba 20 000 ba 15 000 ba 10 000 grâce ya SB natalamaka na kombo ya SB soki ye te me naotalama te na kombo SB nini natalamaka et le trouble à bino yangwana n'ayez pas mon frère Teddy tu m'as décidé dans le moko yo saranate je suis énervé que on s'aligne la passe na mutema mon frère au moins biso to ya koloba bevi azora mapala bino mo na famille na bino libota kuna bozora mapala bobi tu na question bano balobaka makamuni esara belvi azo vertige bino on peut se rassurer la vertige c'est quand t'es dit na mayelo nga na yebio toi moi toi binemite tu m'as défi na ninga osarana te o décevoir ayo tadi na ndimaki te ke o sa mambolo niveau décevoir nga na kamwe t'as dit ce muto mayele tu ne peux pas venir à la télé accuser batu moko boye dire que bakomi baza capable ya empoisonner Belvi ou Papa Serge ou Marina ou Dacosta. Comment vous tenir ma propos ya boye? Mon frère, aucun mouissinga. Déjà, mon mona abakou moko avant de l'obike. Dans un Belvi rôti la fille à poison. Non! Tout ne jamais qu'on pensait na iloko wana. Le pasteur de la foi à l'obi où ils ont ma kambunaye, message naye. Biso lokola toyebi na biso toza na biso bato tobomaka bato te toza bakabakaba te etalaki biso te mais quand même topratikaki message ya pasteur de la foi naza étonné komona yo Teddy ya koye na télévision kolobake il faut être prudent ou prudente na babaku baza capable ya kobimisa même bolumbu ya mutu abaku nini oyo yebi esi abimisi na bolumbu ya mutu mon frère. Vous n'allez pas belle vie et ça la binothèque. Vous avez recours sur la batou makambu. Non. Là, je vous dis à chaque fois, venez avec des arguments solides. Vous avez côté ta produit na bino comme il faut. Vous avez côté ta belle vie. C'est ça le problème. Il y a un moment où fait ma belle vie et ça rota la maté. Au lieu de venir dire na ma famille il si la ningazana il faut être prudente na babakou baza capable de retirer votre poison. Viens parler de belle vie. S'il vous plaît, cher ami. Au moins il y a minute de ça, on te qui produit la belle vie, on te qui n'est si là. Et vous voulez quoi accuser babakou que baza batou babakoki comme mamoutou côté la moutou poison. Tu vas nous porter au plainte. Si vous avez preuve votre côté la moutou poison, tu vas nous dire quoi? Nango yokuta ina muto ngasa iso en muto ngo nani neti ngano to sololaka to kutile mila musala tadio bandeli to na luka bobeti mo ngana yoto mais yo famille botanga la za baku to na luka bobeti ngana yo tadio bosani ba video ezati na commune ngana yo na bino kutu boleke bele famille boto boleke bele ba yam se ba mundirba. Mais là, il y a des gens qui moko. Mais comment vous pensez que Kolobake n'est basé belé belé dans un abord sur la poison? Pourquoi la pensée qui n'a moté? Kolobake va publier Marina. N'est-il pas bataille dans une vidéo à Marina là-bas?
nakopilia kango te, puis je vais effacer ça. Pourquoi qu'on lui détruit de qu'on a moi si et l'on dans la salle ngamo so basali ngona robi bomba. Tout ça on ba haine, peut-être ya banit mais ba haine mi te matene bino bo comme ça rancune nango. Parce que bo comme ça rancune nango eza bien te ya kitoko, te bo ça rancune bien. Venez avec des arguments. Viens défendre ton artiste. Ne venez pas me dire que vous avez sa famille, sa famille, il faut que vous combattez un poison. Si la robe m'a bien vu, pas Nini. Tout réfléchir dans le rôle à bateau. Si la sera bon, ben vous n'êtes pas là, ici là. Ben vous la famille de Bordeaux, la bilan on a eu. Tout le monde ben va pour finir. On redonne le bilan à Belgique. Comment de réfléchir bêtement, boy? On y a besoin d'un plateau dans l'hôtel, le bagara, les familles, les bons soyez prudents, les abakou, bazar, batoumabé, bazar, pour la redétruire, abakou, bazar, moutoumabé. Le contraire, bien, besoin pour la redétruire. Au moins, il y a banné, bandaka, ils ont la carte, famille, libota, famille, libota, famille, libota, belgia, bengala, batou, famille, libota, a bloqué, batou, famille, libota, ils ont la carte, belgi. Et si on va dans le raci là? Et si on va dans le raci là, bloqué, batou? Et puis quand tu viens citer le nom de Papa Serge, que je salue, oh il y a joué à peine à 4 il y a FB de foi. Malgré moi, moment, il est quittant, il est qui est belé, à jouer les sous-soutés. Et il y a un comme moi, Papa Serge, na 4 il y a une mission à yo que ton lingarata va faire chier Papa Serge. Papa Serge, avant un abisso, ton gars va faire chier. Papa Serge, ceux qui veulent travailler na bino, tu vas faire chier Papa Serge na nini. Tous la gentil, s'il vous plaît. Ma fille me dit autant à mater, ma fille me dit autant à mater. Mais il va noter qu'à mater. Venez vendre Belleville. Venez mon soeur, on va aller botani ici là. Botani Belleville. Bon, on a que besoin d'un niveau de mon côté. Si il y a Belleville, il y a un écart. Il y a moins d'une année là, mouton à 90 ans. Si il y a Belleville. Donc si il y a 90 ans, Belleville a une année. Pour Belleville, comme on a âge, il faut s'il a koufa. Et quand ils ont ma classe, au lieu de venir au Técanis Belleville à Bino, il y a un nouveau abonné, bon matin, bon s'abonner, on s'en va Bino, on va y aller. Abakou kaza mutu mabe, abakou kaza kapo botira mutu poison, depuis boyeba signer ça pour manani. Ata maladie ya pamba si la boîte la nani. Nani aussi la boma, nani aussi la boîte la maladie. Nani aussi la lié ça poison azate. Si la lié ça poison mutu ta boma mutu te. Mon frère, yeba makamuni nous veut le na télévision. Yeba. Ne venez pas pour le problème de ça mon sentiment Belleville. Nayo sepelisa bela na eloko moko boye naloba te bela soki apezare pas d'ailleurs pas bato mosusu bela apezara na ye te koyaka te kosepelisa Belleville na maloba parce que Belleville ayokaki tadi asalelaki nga analyse moko boye abendaki nga matoi koya osala babétise wana te nga nayebiki yo otanga mais on s'est rabaissé trop bas esopi yo mon frère cher ami ya baku nga na minga oloba te nga na obaki ke mikro nga na oya te mais so na ye maloba na ngeze la mabe na ebite so le bima mais so na mabe je m'en fous na banga na ngape mututé po ba mabe boza romona mais être entre deux que kende s'abonner na SB tala démasquer partager commenter le reste maramutu ya bato kokipete na lingi bino mingi washi matondo derrière la caméra richi wa tout réalisateur tokutani na bino à la prochaine bye bye.